Zoba, biloni boa maïe, pour leur rappeler Nzambe que bateau n'a pas place dans la société. Vous êtes qui pour empêcher les gens de vivre calmement avec leur poids dans la société? Vous êtes qui vous? Nous avons des grandes actrices dans le monde du cinéma, bani nene kuko le kangai. Hein? On a des rappeuses qui nene kuko le kangai. Quelqu'un ou actrice Queen Latifah. So muto a eu Queen Latifah va pas comme la Queen Latifah, elle a fait des films à succès. Ako libon plus que ngai. Donc c'est à cause de vous qu'il y a beaucoup de gens qui ont un complexe, c'est à cause de vous. Bande de grossophobes. Il faut avoir honte de vous. Nous autres, oh Nzamba sali pardon. Na image naïe. C'était malade. Vous êtes malade. Ça va un sérieux problème d'acceptation. Je suis désolée. Je sais plus quoi faire pour vous. C'est triste. Bah tout normal. Bah on va pas ça va ninga la bango complexe. C'est triste. Faites ça ailleurs. Et au moins cette dignité là, vous savez, on va t'amusika, on a mon angate. Basia bato bazamine na mukili ba na place te. Tinzamba sali bato minene. Azaye zoba, bilone boa mayele ko kana nzambe. Tinzamba pesi mutu souffle de vie à créer mon nene. Azaye zoba, bilone boa mayele pour leur rappeler Nzambe que bato n'a pas place dans la société. Vous êtes qui pour empêcher les gens de vivre calmement avec leur poids dans la société? Vous êtes qui vous? Nous avons des grandes actrices dans le monde du cinéma, bani nene kuko le kangai. Hein? On a des rappeuses qui nene kuko le kangai. Quelqu'un ou actrice Queen Latifah. So muto a eu Queen Latifah va pas comme la Queen Latifah, elle a fait des films à succès. Ako libon plus que ngai. Donc c'est à cause de vous qu'il y a beaucoup de gens qui ont un complexe, c'est à cause de vous. Bande de grossophobes. Il faut avoir honte de vous. Nous autres, oh Nzamba sali pardon. Na image naïe. C'était malade. Vous êtes malade. Ça va un sérieux problème d'acceptation. Je suis désolée. Je sais plus quoi faire pour vous. C'est triste. Bah tout normal. Bah on va pas ça va ninga la bango complexe. C'est triste. Faites ça ailleurs. Et au moins cette dignité là, vous savez, on va t'amusika, on a mon angate. Salut, bonjour, bonsoir la grande famille de B52, la mignonne officielle, voilà. Moi, votre humble servante, maman B52, je suis là, encore une fois de plus, pour vous servir. Je nous dis toujours que, Kosal et la bino ezaka, devoir nanga. Kosal et la bino pendezaka, devoir nanga. Donc, si on a servi au bino, je me sens comme si je suis malade, je me sens comme si bazoko piqué ngai biloko moko boye na nzoto tout et tout. Voilà la grande famille, si vous êtes nouveau ou nouvelle, n'hésitez pas, abonnez-vous, aimez, commentez, partagez le live, partagez le lien, ça nous fera énormément du plaisir. Et n'oubliez pas d'appuyer la cloche des notifications pour ne rater de nos prochaines vidéos. Famille Bota, yamusuni! Babi famille Bota, yamusuni, ils ont pèsé tout vertige, ils ont pèsé tout méchant. La grande famille, aujourd'hui, c'est déjà le 25. Aujourd'hui, c'est déjà le 25 février 2024. 25. La nation, ça me ici, mais nazo kaka souci pour la bande de coups le 29 nzambe février soukane au le 28 nzambe bébé condoléances na bino penza en tout cas joyeux anniversaire na bino d'avance bon fêter le 28 en tout cas le 1er mars c'est ça non paye l'hôtel Mbotama elam na bandeko nyonso babotama na mois de février en tout cas nzambe apambola bino bozala béni abondamment famille bota je vous aime de tout cœur en tout cas merci na abonnement na bino merci na ba commentaire merci na ba suggestion na bino merci na ba conseil na bino en tout cas et ezokende droit au cœur les dina chou bana mama dina na la douce bambote na bino bisika ezomi bido ba pesha love verbalobi Taylor Van Damme peshanga mikolo abomo na taille toni eloko ana de pesa ba tous vercuit na vertige. Voilà la grande famille. Événement ezamoko le 29 mars 2025 nde banglophone balobaka so lingolo ba don 2025 to lobi 2025 événement eza mosi
événement eza nini na lobi mosi balobi 7e anniversaire ya Bel Art Télévision. En tout cas bozala wana ebele billetterie na biso si efongwamaki bientôt sold out. Donc eza elengi kozala na famille ya boye neti famille bota. En tout cas eza elengi makasi. Hey, nana oyoka elengi kozala famille bota lokwa ngai nzambalola la famille. Film na biso ezoleka kuna déjà na Belle Vie Télévision pot. Film oyo nzambe nanga la famille na yebite ngai na omona neti papa Serge aza na ye escroc. Belle Vie asali mabe makasi mpo na ngai bela penza obeti fo obeti mabe. Oyo mona de papa Serge aza de na sale comportement po mobali oyo alingaka mwasi ya muninga na ye. Oye aza conscient baby makamso ezalaka ozano oyebi teke ou moi ça ya muninga na nga olingi ye na nzela peut-être puis oyo découvrir après. Mais papa Serge ayo linga Belle Vie na 4 ndako Belle Vie. Ayo linga Belle Vie na 4 ya ndako na ye. Ale yo mutu abongo moni ke mutu ya malamu ya opesa camarade na belo beti mabe. Obeti mabe. Koto ana penda belo beti mabe. Bozaka bo mona suka. Sort na ona suka Ube papa Serge koma o manquer Aziza kolobane ke ngai fanga na linga ki mutu na zaka na kutu na bolingeza ende camarade na e koki peko baby c'est la Belle Vue lui bala. Onanga bato baza ko se retrouver na baka o Belle Vue azana lelo o mobali camarade ya mobali na azo déranger ma chérie. Oh bomba nini, tu n'as pas à bercer. Dis à ton homme, azala au courant et puis na 4e épisode, tout le monde qui nenge turba bande déjà ko silika. Comment est-ce que ngana zate? Turba za mutuloko nga camarade nanga na ate na ndaku nanga ne viens pas. Oyo kuti ngate opesi bana mbote opesi papa mbote OK parce que la mon kilo eza mistrik. Mon kilo eza mistrik. Mokili eza mistrik la grande famille. Donc porte zo le kawana wana na briefele binoka mutu aza na posa landa pena historique to histoire ya porte kende na lumango na Belle Vue Télévision okende ko landa film wana eza tellement kitoko to ya ko lobela ngo penza en grosso modo mais lelo boyo to yaki j'espère que vous tu ko landa vidéo na chela ki biso na début yande ko na biso Linda Cote. Ezalaka nini na biso tolingi kotia bato tala lelo o bato bazoke kosala ba BBL bato lelo bazoke kosala ba BBL pona mamelo ya minene bato musu bazoke kosala ba BBL pona ba botox ya minene excusez-moi le terme bato musu bazoke kosala ba BBL po ba yesa ba mbebo minene la famille Linda a une belle créature. Non, ben là, je vous assure, c'est vraiment une belle créature. Narota la moi si, atazali bumumunene. Skobiso batama bumiminene to sala bino nini. Au juste, boye bisanga nanu, boya nanu, boya. Bino bato baza bataille S. Biso batama bumiminene to batama batolo minene to batami kuse to sala bino nini. Bozo koti sa batebele na complexe batu mutakomi azomi linga su ye mokote ma chérie ozala libumu munene ozala mukuse okwanga ozala tolo munene lokwanga milinga.com. Aime-toi toi-même Socrate alobango muto yo linga lokwa yo moko milinga azate. Alors à un moment donné bandeko faut tika ba insulte to tika ko tsaba ndeko na biso ba artiste na biso ba ya kaka ba silika ba ya kaka ba loba pe eza e ape kitoko te yaka encourager ndeko na yo na musala salaka encourager ye féliciter ye sala ba remarque mais ko sala na nini corporel na eta. Ils ont dit au lieu de me dire ça, finga ngo tazolo munene. Eza yanga, na yebe keso na munene. Oui, je sais. Na yebi.
Yo ya rappeler ngango pourquoi parce que ngamo natala miroir tongo midi pourquoi natala kitata na sala ba challenge na TikTok na sala ba vidéo linda ndenga zana aleka na ba télévision na ba chaîne ebele pona ntina ba YouTube tout et tout ko sala ba musala na ya sala yo yaka ko finga ndeko pour que ndeko apeso pouvoir ya loba. Oh totika makambo tozo sala la famille totika penza. Là, na mona ki yango na bino na regarder silence te je vais venir na meka ko conseiller biso to tika ko tsaba ndeko na biso eza ya mibali eza ya basi to tika ko tsaba ngo ba koma na ba complexe moko boye nzambe na ngana za libaya na sima nzambe na ngama liboso aboye kwa robo nzambe na nganga pene longi na ngabo ngana milinga kane na za mabe boye je m'aime baloba bongo mama Sarakimia. Je m'aime. Pardon, Badi. Tokuta na biso na tous les 29. Spectacle qui tunga izo zela biso na showbuzz kuna ya Belle Art Télévision. En tout cas, $10 en droit d'entrée. Et puis $30 pour na bateau, na VIP. Donc $30 na yo. On a place na VIP, au côté na maman B52, au côté na Esther MM pour y parler. Oh ya ozala na pena en tout cas to ozala wana. Bon s'abonner massivement à na kati ya B52 la million officielle, bo aimer, bo commenter, bo partager et aussi la biso plaisir ya makasi. En tout cas nzamba lola a pambola bino bisika biso bizomi bino. Ce qui est sous Christ azongite ngai na bino tokutani na mikolo mizali koya tozala branché déjà lelo na 16h30 heure de Kinshasa 6e épisode ya film na biso pote ekoleka wana muto azo sepelisa nga lisu makasi lokwa mama étoile azate mama étoile lokwa mwana 12 ans mama étoile wo tolela bino ya fort. Zoba, bino ne boa maïele, pour leur rappeler nous que bateau on a la place dans la société. Vous êtes qui pour empêcher les gens de vivre calmement avec leur poids dans la société? Vous êtes qui vous? Nous avons des grandes actrices dans le monde du cinéma, bani nene kukole kangai. Hein? On a des rappeuses ami nene kole kangai que actrice Queen Latifah. So muto a eu Queen Latifah va pas comme la Queen Latifah, elle a fait des films à succès. Akuli bon plus que ngai. Donc c'est à cause de vous qu'il y a beaucoup de gens qui ont un complexe, c'est à cause de vous. Bande de grossophobes. Il faut avoir honte de vous. Nous autres, oh, Nzamba sali pardon. Na image naïe. C'était malade. Vous êtes malade. Ça va un sérieux problème d'acceptation. Je suis désolée. Je sais plus quoi faire pour vous. C'est triste. Bah tout normal. Bah on va pas payer ça, bah n'inga la bango complexe. C'est triste. Faites ça ailleurs. Et au moins cette dignité là, vous savez, on va t'amusiquer. On va t'amusiquer. Basi ya bato bazamine na mukili ba na place te. Tinzamba sali bato minene. Azaye zoba, bino ne boa mayele ko kana nzambe. Tinzamba pesi mutu souffle de vie a créé munene. Azaye zoba, bino ne boa mayele pour leur rappeler nzambe que bato on a la place dans la société. Vous êtes qui pour empêcher les gens de vivre calmement avec leur poids dans la société? Vous êtes qui vous? Nous avons des grandes actrices dans le monde du cinéma, bani nene kukole kangai. Hein? On a des rappeuses ami nene kole kangai que actrice Queen Latifah. So muto a eu Queen Latifah va pas comme la Queen Latifah, elle a fait des films à succès. Akuli bon plus que ngai. Donc c'est à cause de vous qu'il y a beaucoup de gens qui ont un complexe, c'est à cause de vous. Bande de grossophobes. Il faut avoir honte de vous. Nous autres, oh, Nzamba sali pardon. Na image naïe. C'était malade. Vous êtes malade. Ça va un sérieux problème d'acceptation. Je suis désolée. Je sais plus quoi faire pour vous. C'est triste. Bah tout normal. Bah on va pas payer ça, bah n'inga la bango complexe. C'est triste. Faites ça ailleurs. Et au moins cette dignité là, vous savez, on va t'amusiquer. On va t'amusiquer. Hey yeah! Depuis année, bandi on n'ingé sin toté. Tala
occasion yangoyo olata obima osepela na temple ya artiste ya grande renommée oyo yebana ezali showbiz yaka vivre pe kofete 7 ans ya Bellevue TV oyo ezali cadeau signé Bellard Production andimi à offrir bino spectacle riche en couleurs le 29 mars oyo avec ba one man show oyo bakomema bino na niveau bolingaka bon retrouver ambiance bon retrouver bonne humeur oyo nanu bozwa quitté depuis début année avec ba one man show lokola décor ilonga Gladys Aïda, Maman Kalunga, Maman Moseka, Marie-Jeanne Bololé, Gesho Engange, sans oublier Yemoko Bellevue Kandi, Akozalawana, Pona Kosepelisa bino. Yo muto tuninga droit d'entrée, et ezali na $10 ya pamba, $30 pona ba place VIP, gagner temps, yo muto lingozo habillé, benga na ba numéro oyo, okozala mobimba. Yo muto yebenanu, Carrefour pe temple ya bastar ya RDCT o ezali showbiz ezali na croisement ya ba avenue Colonel Munjiba na boulevard du 30 juin yaka awa o sepela o vivre ambiance oyo na notikali ko vivre te le 29 mars oyo na showbiz nga na zanga te. Hey, keyo oui. Bonjour à tout le monde. Voilà, nous sommes là. Genès boutique online. En tout cas, venez nombreux. Si vous avez vos manifestations, si vous avez de mariage, vous voulez changer des robes, n'hésitez pas de nous contacter ici chez Genès boutique. Oh mon Dieu, si vous belle. La robe de gloire. Ceci s'appelle la robe de gloire. Venez nombreux. Notre numéro s'affiche. Contactez-nous pour vos fêtes. Vous ne serez pas déçus. Livraison à domicile. We welcome you to come in numbers to order here to wedding dress for hire and sales. Welcome. Na évité vidéo oyo ernime kokoma ekomela bino ezali mama Joséphine mama Zozo na yebi bino solution oyo ezali solution ya ba problème na biso yango eza nini ba problème na biso yango eza ba problème ya santé eza ba maladie oyo eza kati na biso ma maladie telle que diabète tension AVC, prostate, ba hernie, ba maladie wana nyonso tout oyo ezo déranger biso, ba ménopause, mutu pasi, maladie nini, épilepsie, maladie nyonso tout oyo ezo déranger ndeko na yo, oyo aza pembe na yo ezo déranger mwana na yo, oyo ya cancer, oyo ezo déranger biso, solution yango yo, na yeli yo solution, ya ba produit na biso, ya naturel, ba produit oyo ezali ba complément alimentaire, ba produit oyo ezali 100% naturel, ba produit na biso ya Occident. Ndeko na nga na ili yo ba produit oyo eza juste biloka kolia oyo tozo ko compléter na nzoto na biso. Pourquoi? Parce que monde entier, monde déjà eza pollué. Eza pollué à partir ya biloko oyo tozo lia. Biloko tozo lia yango ezo détruire ba santé na biso. Pourquoi? Parce que biloko tozo lia bazo travailler yango na ba produits chimiques. Biloko tozolia bazo tia yango ba poison, biloko tozolia bazo tia yango même ba hormone. Yango wana compagnie ya aloe vera products bakanisi li peuple na bango partout dans le monde entier, na plus de 160 pays. Balobi non, tikato kanisi la peuple na biso pona bien-être na bango et pona santé na bango ezala malamu. Yango wana ba produit na biso yango yo eza wana pona kosunga biso na ba santé. Atika na ebisa yo bien fait ya produit na biso aloe vera gel. Produit oyo okoko zanga yango na ndaku na yo te. Yo oza na problème ya insomnie, olala kate produit oyo eza somnifère. Ezo pesa yo pongi. Yo oyo za na nzoto makasi te, produit oyo eza tonique. Eza wana po pesa yo nzoto makasi. Yo oyo za na ba toxine na nzoto na yo, produit oyo eza détoxifiant, eza ko détoxifier nzoto na yo, eza ko purifier makila na yo, eza ko sukula ba veine na yo.
produit oyo ezana ba bienfait ebele, produit oyo ko soigner pour l'estomac, produit oyo ko soigner pour la constipation, produit oyo eza produit moko eza ko sunga système immunitaire na biso. Yango wana ndeko yo ko zanga ba produit oyo te pour la santé na yo. Santé ezana prité, santé ezana prité. Yango wana somba produit oyo soki omilingaka pe olingi libota na yo, olingi mobali na yo, olingi bana na yo te okozanga produit oyo te. Yango na yo ko présenter yo produit ya aloe vera gel. Yango soko lingi kozwa yango lolenge nini? Contactez Maman Joséphine na plus 44 79 853 90 849. Na Banyeli Soussou plus 44 79 853 90 849. Tika Nzambe apambola yo kozanga produit oyote aloe vera gel. Oh, la mignonne. Botika la bébé. Oh, la. Kina sala mignonne bokolia mo zero. Lo bezala kina 10 52 yo bokolia mona 1. Yango zo pesa posa kozongisa nga bébé na mbuma. Basala ba chaussée kaka pona ba voiture.